Bonjour la famille. Jusqu'aujourd'hui, toujours la plainte à Zakari Bababa contre Ferrego là. Jusqu'aujourd'hui, toujours la yango Zakari Tchatchari Bababa Sué Tchatchari Mouchinya. On attend votre convocation parce que tu avais dit na souka ya francophonie makambo e koleka boyete. L'homme, moi, na mobali, c'est la parole. L'homme, c'est la parole, Zakari. Tu avais beaucoup parlé. Tu as fait beaucoup de sorties médiatiques. Juste pour na kolakisa ke yoza mobali. Tu as fait des sorties médiatiques pour na kolakisa na monde ke yosoko lobi likambu e ko salema. Oleki na monde entier ya ba media pour na kolakisa batu ke yoza danze. Yo kolakisa batu ke yonde yo. O fingi ba Goloa, osakanite ofingi fere. Mais au moment où tu as fait na tu as émission, tu as causé la nini plainte. Na lingi na mona soki oza vraiment mobali. Soki o porté fere go la plainte te Zakari, c'est que oza elo côté, c'est que oza plaintif, c'est que oza yakobanga. Oyebi bien que oza na faute. Tala sika lelo monde te baza komona te Zakari a li moi na réseaux sociaux na milenio sur média Zakari aza a komi porté disparu. Bato baza komi tout na c'est pourquoi. Bato bazo comprendre tes réseaux o eza sima ya makambo wana. Numéro 1, ba pekisa ki Zakari koleka na ba réseaux sociaux a jusqu'à ce que ni wana soki francophonie si la. Mais francophonie si la ki déjà les 6. Les lotos oza ba les 12. Zakari Bababaswe. Oebi pourquoi olimwe? Parce que oza kobanga fimbo ya feregola. Fimbo ya feregola e limwisi yo parce que mkolo bako zuwa yo. Zakari mkolo bako zuwa yo, mkolo bako mona yo. Oko regrete ba emisyon yo so sala na ba rezo sosyo. Mkolo bako kuta na na yo. Libu mwana bako tobola yango penda bako meka yo pankreya. Bako meka o pankreya. E lo okutu, nga naza kosinga, mesaje oyo, e oyo nazo sala lilo, nazo senga na bagoloa, ba doze, ba kipe yote kutu. Paske deja, basi basa mbwisyo mingi, bagoloa pena balakisi ki verite na yo, ba emisyon na yo ebele ya kufinga finga batu, ba bimisi yango na rezo sosyo, e pi balakisi yo, mutakala na televizyon, na ba kaleson, kaleson ya salite. Zakari olobaka mingi olobaka trop talaka lesozo ke nango na plage Zakari talaka leso oyo oza komemela batu na plage so totali pe kote katika chawa ondire loko peza la kate mouvement ta mokoteza signate loko moko eza libu mwana doke Dimitri kote na se Dimitri loko te sika Zakari yoko se pesa pena mwasi o se pesa pena mwasi na mbeto ala muke bi Tonto asala ki makambu. Est-ce que vous avez la capacité wana a partir ya makambu to moni pena? Ezate hein. Ba golo deja ba sali makambu na bango. Basi ba lakisi ke ta na yo ese le kaki deja. Ba lakisi na monde ke bangonde ba na mini choyo. Lobby e yoko zala pe mutu mususu. Lobby oye uti koleke zala ki afali. Lelo yo ezana nou fe rigola. Mais ali mwisyo na rezo sosyo Zakari. Feregola a komisi yo baba. A komisi yo vraiment petit puisque petit aba o bazo sala ba emission. Oyaki ko satake na Feregola. O bosana kiteke Feregola za pena batu ba soutena kaye. Oyeko atake mutu ozoye bate soki nani nde akoye la yo. Avec idéologie no ya ba 1800, ya ba 1900. Ozome medoloji wana na 2023. Tout à sachant que okoya pe ko dominer batu. Soki ozalaki mutu ya mayele Zakari Bababaswe Mushiya Tchatchari, si tu étais malin, soit intelligent. Malheureusement tu n'es pas intelligent. Si tu étais intelligent, il fallait que déjà ota la signe de temps. Mukolo salaki débat politique wana soki na chaîne moko boy. Baza ko memayo ba gagnaki oza ko loba okomi ko tomboka na plateau. C'est là où déjà il fallait que voir que ba jeune asika. Ba ye na mayele,
bazaba intellectuel, bazaba opportuniste te. Zacharie oza opportuniste. Côté Mayel, tu n'es pas intelligent. Tu es seulement un petit opportuniste. Lelo sika olingi o s'apprendre na faire gola, a passer par Fali, pona ko créer ba base oyo et le kanango déjà kala. Ba base oyo ezala kan actualité li sous te. Mais comme Fali peza mouta linga ka visibilité, bolingi bo sala ekiri ya ko diminuer faire. Bolingi bo sangana pobo komi sa faire on dirait loko moko na bino. Bo sali francophone na bolingi bo komi sango place ya marketing ya Fali pop. Mais sika lelo monde entier eza kotale la bi etali emona kibino ba monio zoba Zacharie obimi bolole l'échec koleka bagola o bakenda classe ya journalisme te o monisika a malgré ki journalisme na yo malgré ki soit disa yo zam ka ozaka ozaki no a mwana soki ya soki nani wa beba ba likili soki nani mezana babana ba ya ba genero baza kutoyo. Soki oza komi mwana mwana soki ya kapurali. Iza na bana ba genero baza kuto ipa ba goloa. Ba kozongi so na nzela. Ndenge generala kozongi sa kapurali na nzela. Ba goloa oyu. Ba kozongi sa peyo na nzela. Lelo mache mwana ni. Mutu nyosa mwani ke. Zacharie ozalaka na okunzo kande lo kote. Sako banga. Na ba batulokola ba Sankara. Ba blashari mosaka. Ba bangi komba. Ba bangi kokota na komba oyu. Lelo omiku okomi yomo ko Zacharie emese lokola yo oza komikuta yomo ko na vi ba camarade azate parce que oza mutu ya désordre tala batuno lokubande ko baba age na lokola ba pole mukindi ba joka kabingele ba Marius Munga tala makamba za ko sala nayo nazo nanu Marius Munga kaka azo sala na la voix de l'Amérique. Mais yo kaka oza ko se balade na babuzoba na busoto oza sala komba contre bagoloa Zacharie oza sala komba contre bagoloa mais Marius Munga aza ko sala komba na ba américain yazo lobelande ba na ba chaîne ya ba américain ozomo na basicité ozomo na différencité tala nani nani oyo nani Popol Mukelenge. Tala Popol Mukelenge avec muto azala ki ne pena na actualité penza te mais aza ko zonga avec ba element oyo eza ko lakisa batu ke aza intellectuel mais yo ma papa ozoya na nini osala vie déjà osala vie na Zacharie osala vie ebele mais oyeli batu nini kilelo na yo oyeli batu nini soki makambo nyoso sala na le passé otikela batu nini mbuma nini otikeli batu na makambo ya media. Tala sima, bato sala ki, osali nani? Mutute, mutu lokola, soki nani oyu, oyu nani, soki ze, soki nani, keni piana. Wana zamu, azap vrema mutu, oyu kolo baki, ngana tiki mutu boy. Tala mutu lokola, tozo nanu wera kaka, wera son atiki ba feri, atiki ba eriti, atiki ba fabrigaz, atiki ba bil kitono, yo tiki nani? Mutute. Okomi kofingi sana famille na yo kaka pona kolukisa polemiki ya pamba. Okomi kofinga n'importe ki. Kala izalaki mwana difficulté bake ne kofingi lo mutu parce que ba réseaux sociaux izalaki te. Po mutu afinga yo fois le kana télévision. Donc izalaki limité. Mais leloyo ozana na combat oyo eza incapable ko gagner. Na Australie za na bato ba kolobela feri, ba kolobela Fali. Na Guinée ba kolobela Héritier, ba kolobela Fali, ba kolobela nani. Na Canada eza na bato ba kolobela Inosbi, ba kolobela Wera. Place nyosika, yo za capable ya combattre bato wana nyoso. Tala sika le esika okomi lelo. Okanisi okoyana ba ideologie no ya kala kofinga finga. Bana mikio boze koloba ba petit ba gouloa ba petit ya pamba. Kipamba wana e komisyon na suka. Kipamba ba gouloa e kangisyon munoko. Kipamba ba gouloa e longolisyon mutakala na réseaux sociaux. Kipamba ba gouloa wana e yokisyon soni. Lelo soki dato komi kolobela ba journaliste. Soki lelo oye na emisyon. Olingi koloba. Batu bako chola yo. Paske oza emesye de petit esprit. Mais ce qui ne comprend pas
que ah je peux zako poussana. Et mais ce qui ne comprend pas mille ou zako travail na kati. Yoza la mpembene batulokola ba kofiolo midi. Par exemple batulokola ba Jean-Marie Kasamba, ba nani oyo, ba Maris Mumba, ba Popol Mukelenge. Ba ke de kotala sika makambo yo zo sala lelo. Ba koyoka nani? Vie ozako beta mabe na age na yo pena ya ki 60 ans o mikiti si na ba age ba 15 ans obimi bolole obimi zoba batu monde a tie batalio na kaleso ya salité monde a tie batalio na kaleso donc ba moni yo to batali boswana eloko ezate donc oza munene ya pamba mekuna pena eloko Dimitri o moni faso mikiti si oza papa moko boye ti ne passe pas que okozwa bari tombe siko komi kozwa bari tombe mabe na Aisha kimokolo okomi kozwa bari tombe na Aisha kimokolo nde esika eza koyokisa pena batu soni ngana kosukela wa parce que j'ai pas le temps pour toi to kokuta na kana ba émission parce que ba émission za ko continuer kaka ngana kosukela parce que toza vendredi ifona kende cinéma na mwasi na ngana zakayo kene na nani mwasi oyo asepela kana makambute osepela sakayete okomisa ke na place wana te ngana sukile awa bye.